Tala héritage bien moto donc on va te mettre madame moi na musique compone nga qui sinzo na ba mouvement ba te mettre malam na ba mouvement pour nga na tambo na orchestre ya baka 3 ndeko so kofi jimi balé jibe kamba jibe moi malamu ya te pour na za soute na boya non wana za c'est que nous tous les gens malam te si on ba ki bes ba longa ta tu ba vanda wana aba yeli pourquoi on ba sege minyo ba vanda oza na miselo kwa jibete na est-ce que vivre en ce qu'on n'est pas wata mais oza de quoi la deux 4 que c'est déjà Koffi Olomide Jibem Piana Fally pour parler le super héritier ba on montagne fait na biso le king te ya Jibem leki ya wate leki ya Koffi leki Jibem ko senga siko président de nga garantie ndako na 3000 oxy 4 jours fie mon ndako na zwaki baki cheza 3500 fie moni mo ona na mbongo te zwa bongo bana ba Koffi ba Koffi na ebite ta ko fa bana ko ba mituka ba uta bexi Mercedes si le loup ba vivait pas bien en tout cas ba soube pas diple fiki et puis ça le c'est que c'est foutre tout salaire bobo te salaire na meki to ko boza bien et on a cabarete faire bien na vieux jaloux. Et ça, là, pas seulement partout. Maman dit ça, maman. Ouais. Moi, je suis Koffi. Maman livre. Ex-maman présidente de Bisso. Moi, le Cambodge, qui fait mon assou, appelle Belé, pour revenir mère faux. En tant que Moutako Saraba Moutatanga, je suis bandant ça, boy. Ça minel. Ça minel. Confiance intelligente, elle m'a cassé. À moi qui a touché maman. Et comment il dit, bonjour, avec qui danser, touché maman. Et comme il a violé qui bat, il y a un problème. Maman oeleki maman limbisa et si c'est tout maman leki nango ngapa na ye na fukami papa limbisa et maman limbisa papa Koffi oelekaki esili so tabi mo embaki kangela biso ye mais au seigneur sous pardon ngana emba nzembo kangela biso ye vite kamera za akuna ngana yemba bato yo baza ko yiba mbongo ya mboka tango fatia lobaki asa discours 6 minutes loba mbalo ye ona ana konte baka kanga ye simba ye wana ye kaka ye yo sko temba ya fati kangela biso ye ya tilombo nanga kangela biso bango na saswana kangela biso ye kangela biso bango baza ko kangama ba wili ba konga ba kangami ba jamali ba kangami ba sakindala ngono semoli kamuko kei osema be kuna mama mboka ko sakana ngote na sens wana ngana embela mutu te ma beso ko yembi mutu so na yembi kanga kumu apape moye bikanga boye moye bikanga wobi fo moye bi wabo kanga yo oreza infraction ani makwa respecter kumu pape respecter les parents à Moussa Lanzambe na bi respecter moni bino ba bikolo ba âge moko na ba pauvre maman na biso nani mère malou na âge no pauvre tika internet biso na ba miketi ba njora na to ko saka 45 kala minute hein na zana no na ba couper boy ngana zana ngana ko leka ponga pena yo o leki déjà ba 65 ans mukolo ba Koffi anima kwa on kola ba Koffi ko tika internet ite ete ba mama zo simba te on ko makas anima kwa ete mama kanga na couper bo 45 ans na sana ngana za ngana za anima kwa la pena aleki ba mukula ba Koffi anima kwa talelo tika kuma papa vraiment ngato finilo ngana sambo na ngaka sambula mona koko wendo abu kolo ako sa ashimona ba pauvre mère malou abu kolo ninge internet zala kate ajoni internet nga 50 na tikiti rêver ba solution yango yi komo ya 14 piana ata biso ba nisi ko bela komo ya pape ok ini la création de bogoyo e kwaso ya santé mon ami solution ejami pona bokono ya ndoto babi Deborah kaka na zana na maboko mutima shemboda babi Moïse amu panda ba mubote mwana nedo panda ba ko biso yabi benzoa ouais leki na mamu luba mamu ya pembe so bala mo sa muluba te na vio sala lokote pour le tozawa ba be kolo na biso nyo surtout basa ba vrai chéri no e banana na baluba e mo na kana loketo
babi mosi na roquette yebite ngapi na saka mongo enzo kasi ngapi na mongo ngapi na mongo na moluba ngapi na mongo na moluba yo akana na ngai ngapi na mongo na moluba mama boti père na moluba 100% père na ene mukongo parce père na ngande eko bota mongo na ndenga mabete basa baluba mana yebite vraiment na yebite to basa mongo sko côté zone eteko côté na mobalo bikate na kolamba wifi bokeli na kolamba basa bangala ba bolamba koleka basa baluba wana côté wana vraiment ngana imongo na zongi côté na so équateur au sentir vraiment basa ba mongo na makusa yo lo mo butu nga za kolia te on ta passe school pena angando ankoba nini mena kena mbujimai na 2004 na jibe mpiana na mona ka mingi kaka babitoyo mingi kaka ba bandakala mapondu ay elenga soni ay eleki abomi BBC elenga soni ay eleki abombo oyebi personne na mon grand frère propre Sony et Chomo to salele maman na chant to changer kango te ata zate bola mune fo lela ata et Chomo zate boma bola mune fo lela kaka eteke lokola kenda babosana tokobosana ka et Chomo te elenga Sony eleki bombo elenga Sony eleki chocolat elenga Sony eleki tout personne na mon grand frère propre et Chomo que ton âme repose en paix. Babi, boni ba faire non. Wenga ba faire non bien na bunda na ka ndambo. Yango siko mais tu fera bana clip dimanche on a clip à Janel Satazara na Kitasa. On sa clip na et si clip na na côté clip à Gisette ya Mireille Chuba. Soit si clip à Mireille Chuba maman na côté générique à peine que Mireille Matim pour na bana répétition. Paul na ebisio micro ngamona kelenga micro posa micro na ebisio posa micro ba faisait kabino tele problème posa micro l'état fongola kaka l'état fongola biso ba musicien musala so ba bar musala biso ko kenebeta na bar boy ko ke sa rap na bar ba bar ezate donc na ebike eza mama malade ezali mais esila nango 20 jours matangele kande ni asindile kia. Oh papa Koufi papa Sébastien Kundega lobia personne papa Sébastien Kunku et l'équipe bien na moni Cindy na bande ko na ye na ba mère de ki na ba bande ko père bazolela isali bien biso famille quartier te mon petit ça ana elo kana sepeli ba tutu mon pas au cimetière ba musicien ba kondi papa kitoko papa kunami kitoko ezarande boye chanteuse na biso quartier la ta kufeli papa biso tout aux arrêts ana ko bozai wana mais par rapport ba musicien mususu ba kité pour nani ba musicien so ba ko ba nga ba jalo kofi ba musicien nga no tanga na watati no tanga ba musute po fali papa kofi akufaya maman mi akufa bon na kié mais ba mission lelo ba so passer ba exemple te za bien te ba vient so ba baba ba vient so ba karma pa ba vient so ba manda chante ba vient so ba gimoler ba vient so ba bindombe ba vient so ba jibe piano non franchement bon exemple ça va no hein ba vient so ba JDT bazawa chanteuse pas kufanya mama boye sali bien mais baba ko sa tuka ka na mama liwa taka ngana zo sana BCBG mama botanga kufa bida uti poto aye baninga ne ba danseuse baniba ya jiba boya zo niveau mabe ese betela lo bango sala nga pasi nga plaza zo sana BCBG tout la mama so to ça ba polémique pa mais ça limamba liwa nous so maliwa elle ko exemple jiba du problème ngana ke tena ko ka te fana kende faut que ne ta bosola ta sola te mais on est matanga bolungi ba na matanga fetité donc il faut me ça nga passe vraiment bien jora ça des besoins ça y en a des petits de canini mais des personnes go santé moi était ali bien bito ya bumashaka ovenen bito ya katanga watu chikatanga na eriche watana be boss ni 500 dollars ba mona podium menzo et si on peut et ça c'est là on 1500 fola na 1500 dollars fola non namba premier belé menzo avec kenda na nga ba concert ya ba orchestre belé na lo bango nana ba bambanga bonte na podium 1500 yemba te na ebité matira chananga na ebité vraiment longwa s'il te plaît longwa pardon
kene mafano no fandi mari malobe ebala ngate pardon concert wana ko die merci die badinga concert wana na ebisio na termine ngana oyemba te atelika kisinjoka leader américain mbengo mama ko te pas akane muto mama malamu tala Richard Abie moto donc on va te malamu na musique kompona nga kisinjoka na va ba mouvement batemtia malamu na ba mouvement pona nga na tambo na ba orchestre ya baka 3 non Ndreboso Kofi Jimi balé jibe kabaka jibe moi malamu toko tozonga peut-être on va penser jiba bon ya teke pona za soutenir na boya non wana za c'est que mutu na ngesa malamu te jiba za bon moko okaka musicien président ya groupe JB Piana somo ni ba kibesa balonga ta tusu ba vanda wana aba yebi pourquoi mona ba sege minyo ba vanda ozala miselo kwa JBT na eso ko vivre ngo sko ne pa wata mais wata vivre ba miselo ka ba master ne jiba vivre na biso ne ko fa mana biso ba miso balanso azana do o satika yene mo konzi yene leader yene boye amo miloko te wata bi ba masala nga biso to yemba biso to zoka pema moko mutu tu fa sepela mais njoko koza de quoi la deo 4 que c'est déjà Koffi Olomide JB Piana Fally pour parler le super héritier bango motangi fait na biso le king te tenation le babato baza bon o bakabaka na facilité Fally bakabaka na ye mais ya JB leki ya wate leki ya Koffi leki jiba ko senga siko président de ninga garantia ndako bona za 3000 Oxy 4 jours fie monde ko na zwaki baki cheza te za 1500 fie moni mo ona na mbongo te zwa bongo balo wana ba Koffi ba Koffi na ebite ta ko fe bana ukaba mituka baba uta bexi Mercedes si les lots ba vivait pas bien a to ka sube ba dip le fikir et puis ça le c'est le que se fout à tout salaire bobo te salaire na meki to ko boza bien to lo bana ba sens wana o senti pena ke yo za pa wera na ebite biluko na fana ite nga baba to na fana bango nga ba solo yusko muto ko mama wera po bo fana president nga na fana nga na yete nga ba to na fana ya bongo te deblezo kuna nga na fana ite lombeta te meke ba ke wera kabarate wera saka bo te na fana nga na yete o tusi na beta mama nga no koka ngote parce que nga na kera na ndaka wera kamara nga sire sima pata ma pasteur na no zokali loba nzambe ma pasteur akabela nga makasi po bo solo fanda na yete solo na ye mais wera no senga na pe yete ngape na yeba exact ce que président wera kuna ndeni c'est bon kuna talaka de la faux sala marque ba ndi maete abimisa tenga bongo ça fait faire vraiment marque faire bengaeve jalo et ça la nga pas solo ngo partout na yebi faire ni nga senga ba pardon za papa senga pardon te fa fuka bandenga na fuka maka tala ba mona mwa fuka mo posala mwa bia fuka za fuka de yo fuka pa pona mama Olive Lembe maman elle était pire maman dit ça maman moi je suis Koffi Koffi ça ndako nanga ola nanga c'est biso papa biso azana no moteba malata Koffi bon makabaka elle moko basaba Koffi ya ko sosa Koffi ke bon ya maman Olive ex maman présidente na biso moi le kamboleka ki Koffi moni aso ba pele belé pour le mère faux en tant que mutako saka mutatanga so banda sa boye sa minene Koffi intelligent ma elle makasi amo que toucher maman et comment qu'il boso abeti dans ça toucher maman et comme yo a violé qui bat abo il y a problème maman o le maman limbisa et si c'est tout maman leki nango ngape na ye na fukami papa limbisa et maman limbisa papa Koffi o le kaki esili maman yongo moto pe esili so tabi mo ko mbaki kangela biso ye mais o sengi sous pardon ngana yemba nzembo kangela biso ye vite kamera za kuna ngana yemba bato yo baza ko yiba mbongo ya mboka tango fatia lobaki asa discours à 6 minutes loba mbalo ye ona ana kongo to baka kanga ye simba ye ona ye kaka ye yo sko temba ya fati kangela biso ye ya tilombo nanga o kangela biso bango na saswana kangela biso ye
kanyela biso bango baza kokangama bawili bakonga bakangami bajamali bakangami basakindala ngono semoli kamuko kei osema kuna mama mboka kosaka nango te na sensi wana ngana embela mutu te mabeso ko yembi mutu so na yembi kanga kumu apape moyi bikanga boye moyi bikanga wobi fo moyi bi wabo kanga yo on est infraction voilà ouais nzo rappelle bien ko mingi ya nzo ba lobi ba movenzo ko mama okangisa ngabe fala tshela nga prison pourquoi ngapena kangisa te ba bioza mutema na te nazaka bien mais omoni mwasi ya babi so ex mwasi bana biso na iye na ko kangisa ka te to ko koma kuna te bana bana kati ata fingine nga na yebi kebo bana bana kati bana oye tata mwasi so mama boye wana zapena inutile atabiga zakane bilobela lobela senga pardon mais sono kangisi le 7e bagarre et puis nga muna porter 7e bagarre plainte muta porter 7e bagarre pancha mobile nanga mobile nanga basama no bango mbale abina nga Christine yopo okokipe ko zala note ngana samba naye eza bien te mamu mulu baleki nanga tu yongo biso na catholique moni nga samba na catholique na bi pourquoi na kanga na catholique biso na catholique ezala raté oza bakisi na yo oza makam na yo tubinga ngo tubela oyaka ke pa mesela be igedongisi la bokoti na bureau basambeleli yo so za biloko na yo otiki bikumba no pa nzambe bango base ba cérémonie bato batumbi bakei ezate ke fonga telefone nga ezate ke tala pardon ke kula kiti mona vanda ki zwa kiti mona ba papier mo za na marqué ya kana ngo ya na pa na koma ezate ke ba filmaka bato binzamite mutu bakoma osambusa bato okosape vino ape lobi pe neti mamumulu bati debezo azalaki na bakisi na ye alaka na banguma na ye biso na catholique ezalaka aoya apesa témoignage te so témoignage ezalaka na be kaka parce que lobi soki ezalaki na banguma na ye alors sala biso kipede na ye soki eyaki vino loko atiki yango nzambe abatela ye aprotéger loko atiki makambo na ye moko aza conscient de rezole akene makambo na ye mama azalaki na bakisi na ye ale mama eteke balakisaka yo ngai mama muluba nasimbaka kisi biso makambo na ezalaka te parce que lobi vino ezali mundela aloba toute la vérité n'est pas bonne à dire mundela aloba yango ye sikoyo 7e bagarre so ozalaki na makambo wana osalaki ndenge olobi nazalaka lesbienne nafibaka banyera basi nyonso tu nabala mwana mwasi 14 etali mutu te eza kaka yo na nzambe na yo mutu soko yinoka bongo aso babebisa bavia bato est-ce que atika solo ya mutu atika solo aloba te mutu pas osama mwana tiki afin ne ka calme le bla so ba se ba mariage na ye mukili pe yebi pete po sa mutu loko te ya tika rapport lo baptême chaque chose a son temps mutu na tana ye o nzambe a robenga ye cette bagarre na yebite kotika ne ki lesbienne ka kombo nanga mais yete mtalo bagi pe avant ya lo babo mto monaki pe olobi olobaki totanga su kombo te foto tanga kaka maniki de jalo baki ya mona passe boswana bo wela mwasi akosi ya kosi na kaka maka akosi vraiment akosi na mona katoli na tsepa musapilikolo kadina so to kwa musengo to swani mkolo moko te boto wela mwasi est-ce que ngaza lesbienne ka proba luki na ngaza lesbienne bana ba mo lesbienne suki boje na muki bazali na ba mona pede te tata pede normalement nde fona bana papa bakarasha ko mona mwasi papa bakarasha ko mona mwasi esa bana ngutu ba finga mutaloba batekuta eza pa bango so na la luki eza luki nza matindanga mutamta na luki na ngana lokana tana ko na saba filme parce que ne ko botama na Afrique ngoni ya RDC ba so ba valeur ya artiste te oui so la sala ba Nigeria ero na millionnaire so ba Nigeria ero na njoto ngala ba marque ngala ba coiffure nga ba ko changa la publicité ba bombo ba ko changa ba Congo futur mais ba so ba valeur na biso tanga za art on se comprend moi je suis pas une lesbienne on se comprend hier kokiko ko confirmer ngote na télévision ngane toujours totika ko za ba camarade mkolo moko tena cette bagarre totika jamais ko za la ba camarade obola la pesika monte ndala ya tolala te na peso vidéo tama mazoroba ata yo moko 7e bagarre pa zoroba ya zola la mwasa wa ngana zola la mwasa ata mungana ya mwasi ya moto est-ce que soki mutu ba délivrer na kombo ya batu na pe de famille
naza pe na ba neve na ba nièce na ba bona ba tata mwasi moni za ko tubela te yo mo tubela na ba TV na ba émission ko be sa ba répéter so batu ya makambo so sa biete mtu so ko inaka pona bongo et qui sinon azarane lesbiennes est-ce que y a balaka mwasi ana ko balaka bala basi loin ne faut que balaka mwasi en Amérique kaka ezaka en Amérique mingi même en Europe la penate ezaka en Amérique na Amérique balaka na bambwa pour apena Elvis Salomba ebisanga oyo mbwa oyo abimaka na oyo donc na ça prendre cette bagarre te cette bagarre na tika ko tamba note na vie na tika ko yeba yote na vie to kutana na pièce ba ça son en 2003 ou 2004 son na bosse na damé di monekene to ça la film na zo $500 yo zo $100 oh on a star ko leke bon ya star ya ka asa lokola nga tala longe pa kofi na ke BCBG aya koma porte-parole la kofi alega la mirada kofi te pardon njoro le yo pardon pardon tika njoro pardon o te mana njoro te pardon tika o so comprendre donc na o tika ete to ke ka ko samba asa bana mobile nga ala que so ba preuve ani même son hôtel wana na mo so to wela kana ye loko so te papa tika pe ezanga bo te papa tika te respect eza respect mo ba nga bi eza ko respecter te abi eza abi yiba tindela ngona 1000 personnes na papa bango na papa mbana mama bango basaka ba États-Unis na Boston ba 40 aux États-Unis depuis 81 ba kenda papa mbana nga zutela makambo so papa na kosa na pesa mbot na Boston baleki nitu bateli ngo bazo tindela ba vidéo eza bien te vraiment na otikete ba petana ba seche bagar o sentir o indira yeli ndengai mais habite mais atanga pe mo peut atangi ba chepe ba ninga ba témoin bakata témoin bakata batu vraiment et bakata témoin ni da ebika no sa fi wala ah alors ça fait que les lesbiennes ozo sa fi na eteli biso eteli ba batu kaka fo luba beti ma ah Geneviève Malonga toto FL Binjuta na habite vraiment ma sœur chérie titi mamuntiala Passas Mukendi long jambe Noëlla Dombasi a dit qu'on Dombasi Mimi Nangoy la grande dame Moninga Mireille le Zolo Kawakubo est-ce que Makam vraiment il y a cette bagarre il y a qui lesbienne na ye yanga qui sinjorani eza lokola honorable Morazagi na parlement toi zagi na Makam na ye toi zagi na EPD atiki kitu kipede na ye ayimba na moko te ndeto zaka wana biso tito zaka na bakisi boy ubutaba eza société hena société zaka eza société mutaba kuma batu sidi bien njoko loko ka to lala ka na to lala eloko wana ngana lalika wana il faut to kende ndenge sai seba kenda na petite wana ajela ka a to kiko la sepa pa viola yo total lupango to kendaka o to basa mama satena ye nangana ye na yebiti ala ono basono nde na yebi bete yo yebite c'est ndo pe ça le ne ba oza c'est le tela lesbienté c'est pas lingazi ta tu ngaso ali ngana lingazi na bota bana nde bo mo bana to zanda ku nde to mama lo bana nga vraiment tu ba bongo lo bongoti mais yezu kanisa meza bongote yezu kanisa za bongote nga pardon ezate nga akokende maman so tikete no ko tikete pour la pas face pour ça mon bali vraiment aga moi c'est vraiment toi kana sami bali et à respecter mon bali nanga ko comment respecter mon bali nanga te vraiment c'est bagarre comment respecter papa bala nanga ite mon bali bala nga changa na ndako malgré na talo peut-être me pas ça tout libala yango wana l'état bi sima bo fandi bo comme libala bon 27 ans moi liboso 27 ans hein sur la zama sama bota ero na ba seti bana sur la zama sama bota parce que nzama pesa ka mwana moko sur la zama sama bota ero na ba seti bana c'est parce que ngale poko bota te ngaba zo se mi moko na zo na so se mtira sala na pela capote te la saka normal zo na zo mi soutien nzama pesa bana nzama pesa na de besoin suba mke pardon mke so na fina biso des besoins vraiment babi yanzo kumuza yo la danger l'équipe ferré yo l'équipe batno yemba donc le peut mais si tu dois ça na biso le ngam présent non il y a des frères no yemba ndeni po yanzo ko mtalo bango mais collègue c'est trop dur hein donc biso tout ba yembi na kata mboko on de blezo bakunga artiste mboka donc na yemba kana pesa kama kamuna ndenge nanga ndenge ba pesa makamuna kwena donc c'est ça quoi donc ya leki ngate ngape na leki eti mais to bagara biso tout na mboka na vani na yokata
mais yo kanga te bandaka la tozaka na yo mamungulu ba vrai mais mission donc ngana ya mbio première fois ngana na personne micro na ouais c'est ça na moi ataka pasi ya jour présenter bino partout na mona donc ouais on a habité vraiment baba na voix nini nde na voix nemba ba voix nyonso nemba voix nyonso yemba no ata yemba ngata ki fera ngota ndambo kasi so lege nemba su ki fera yo yemba ki ngamukoni na koyemba na ki ngamoko parce que zanga yebongo so lege yo yemba ki déblaison yemba ngotin yemba ka ki ye mais ça rappelle ba musicien so que ça peut tester ba yebsa ah yemba nzima mutu wana ça peut ka normal non yeso ki yebisa yemba nzima déblaison yemba tin ya peut ka normal donc singa na koyemba nzima papa lutumba baba vient biso ba grand bango batikeli biso tout landa ba vie wana ozomona c'est ça yes sera to beta ba vient biso ntsoni ngana za na collège de noble nada bagarre nada leader na kwa nanga yo azai pe ba père na ngape ba père nanga ozo comprendre to ya suite tape ya okine ko sala mouvement quelque part nga ibu tout aza leader mais ngape na leader pas vienzora donc ngani na leader to yo kona na habité formation ki na roloba to yo kana na takunga de blaison cause tante ya lo kerbi pe ya Walter Center ezabote na yo cause séisme ya Haïti ya tsunami ya Japon ezabote na yo nyonso nzoto ketalove yango eza riche bebe naza scotche mama ye ina matama keta nakuta douceur koleka miso fleuve du Congo yeketa nanga memakanga na lola ye keta nanga bonelaka nga lokola bibi keta mama conseillère nanga ye keta mama maîtresse nanga ye keta mama lakisaka ngai nyonso na chambre keta mama sukolaka nga lokola Rayane keta mama lambelaka nga kitoko Mirai Chuba ye keta mama izanga dikidiki keta mama lobelaka nga na lito injavile toi ngai orenanga eza yo jane keta sokozali te nalalaka nga mokwe sokozali te nalalaka nga mokwe sokozali te nakanga koreye mama nakanga koreye tango zalaka te nakanga koreye keta nakanga koreye tango zalaka te nakanga koreye keta ya robi vwemba nakata bakinyo yo Janete sate ya yo zali na yo awe ale moke monunu mumbuti ya mamu nanga ba se pe parce que ça dit que ma boko ba commentaire pour na vraiment des besoins dans ça te la fois ezali pourquoi quand même kana venzo non naza pas venzora na sala ka wa shinga na sala ka pesi bana nga baliaka pesi na futa ba pale na nga pesi batala nga visibilité na nga ezaka venzora et on a kanga magana parce que yé pas fula ka batu ndenge ba fula ka batu pa babi yé pas comme la belle na yanzo façon to ba la belle na za wapi ouais yanzo ka so ça la belle azana la belle na la belle ba de blazo ba Messi ba seso ba dibala toze belé moko akinda ba vina biso ntsoni tozaka na biso na awa oui nani garçon nani garçon na aussi azala pe awa aza formé par awa pa venzura donc abeta orchestre moko te autande awa ndaki nyonso tunde toza boye eza mama loba te septième bagarre vraiment abima na vie nanga eloko na loba mama zoleka na France na Belgique wana mami sa moi ça de Lucasi mi respecter ba respecter yo ozo comprendre donc toyebani mosaka na famille nanga osaka na Sandra Bilao na papa na ye makasi Sandra leki na ngai Bilao atikala mukolo moto ko yiba mbonga moto atikala mukolo moto ko sala mutu mabe na Europe wana zongisa mbongo ya batu et puis Igor maman surtout ko kota ngonde wana te tika ko pibiara ma petite sœur chérie ma cousine Sandra Bilao apesa mami sa moi ça de Lucas ba mbongo ngala yebi ba jone pe ngana kota ngana kitasa oui comme Gaïni Tikeva donc non c'est pas ngote vraiment et ça respecter so bon to be banate ma misa so to be banate to solo la kana mo balda yo dede bosongisa mbongo ya batu botika ko benga Sandra Bilao moyibi jamais ma misa Sandra Iba jamais ayiba et bozo tindaka Igor
tika ko publier Cassandra Igor tika ko publier Cassandra mamisa zongisa 150 000 euros ya bato oyebi osome dede karasika osome le raja sika osome no raja sika mais dede asali mabe dede ti lo sala la prison pas violer bana na yo mozo côté la ngamba na violer mono nga to boni libera mono ngala bisela basoko nanga mo bana ngo violer ye bisa mwana basoko yenjoka bona lo bande ni ka systématique yebiti mono nga bisela libumu ngala njoto nanga na bana sex nanga yo mo balo na sakana ye olali mwana nga wana ngano chiliwa kwa libale kufa na bien libale kufa na minute mwana ko mimbanda nanga mwana ko mbanda nanga mwana moni loka papa tika dede sunele soko sunela ye mais tika ko benga Cassandra Bilao moyibi tika ko tina Igor na Toulouse petit la Igor Keba o vient un leader américain o saki na kitasa oyebi tango komaki o benga kanga poso mambisi nga poso la bien nga Igor Keba ozo sala na Sandra Bilao wana mwana grand frère nanga tika botika puis mamisa pe tika zongisa ne mbongo bazongisa ne mbongo ozongisa mbongo makambo sili Sandra Bilao bato yebi azabia jamais une voleuse jamais iba jamais skoka bato mbongo mais makambo so balo sala na Sandra zo bisanga bapesi yobo basaba mamisa tika ni respecter ba respecter Toto soma comme sous le logo ranson igro de la forêt na moi ne faire gola bazana concert na Guinée kuna mais faire pas faire que ba ke bomina musique ya mwana ti wara ko betele biloko mo tout de la forêt ko ta moto wana na ebite tala wara tala muta bota na musique na njota de la forêt wara son na mystique ya wara mystique igwe ça mystique na bisio fallait pas mais bon yo randenge de la forêt sakana mwana alors que musique uta chez le gars boya gaye abenga wera chala ko na scope audio mo amona bana qui wera son de la forêt pour on a vu nga sila kate mutempa tala taille TS de la forêt taille de so de le gars petit 18 ans le gars ya mo ba mukie de la forêt le gars ya mo ba mukie de na lela wera obike na ba wenge na regeta ni na sake ba je fera sana maison mère ndeni yanjo kama mais na sa mutu na regeta so na sake ba wera sa ko fonga maboko ba tutu ba kene ba poto tutu ba bonga ba sankara ba bonga sankara ninga zana ba tubaze bina ba tu vona maison mère na lobate ngala bulunga sela jibe mpiana na wenge na mona te ropite de la forêt wapi mais donc e pe poto na ko flubege te pas mema wana mikolo to mama kala ta ba moto zo pela visa ku telo ko pamba epela visa ku telo ko pamba zo pa donc na regreta musala sela je fana sela wera na mama na fandi boya nga de la forêt lelo sagara za mukala lelo sagara comme américain mo sa beta zi suna sana na wera nanga et puta ba to baza ko bisanga pacho panda ya ka mezo mer makambo za koto kuno ko jelo ko tena zo pelo ko tetire na zo pelo ko te mais si bala me makasa ana ni Roger Nganduti maka Roger na Roger comment que si maye moko na ba mouva pandeza la pena ke mo boso 6 mois boyepe mo vanda ba de la forêt erone era bongisanga pacho panda ebisanga nga honorable ya ka maison mère mo prépare na moto na ba niance na et songo za pena de la forêt na aéroport na mo na JB tala lelo so na saka groupe te tala lelo ne na suka wapi no ba leader wala bango to kana sisu to ba leader yenzo katika bon leader ekipaka ino sibi leader ete mamoni ngoloba gas ma wote leader ga leki bango na succès na leki bango na makamutu bongo talanga tongo talanga na leki ba innocence na leki bango leki ba gas fabulous innocence innocence ba ngani na misiko kana betaka Zenzo. Te. Qu'est-ce qu'on a musique? Qu'est-ce qu'on a musique ici? Na musique on a betaka. Il n'a sibi. Mais ouais, t'as dit monte mais ya betaka bande. Ngala betaka nyonso. Ngala betaka couper de carré na betaka tout. Ngala betaka tout rumba ko to yate. Miko to ko tina zouk sexy. Zouk love. Mama na zouk monde ngani. Stane de juba ka leli yango tutu ba leli yango. Ba niveau ba zouk on a betona. Niveau de besoin nyati ba malobeza ona mais il ne se passe moi de faire sur la musique à moi zate mais moi comme teti aba kitete polati bakitete pola pesa la ka kitete pola ya kitete gilela ki polati ya on le battement mo bossa va comparer na fali mama parole tout si c'est pas si c'est bien donc yenzo
na trop le tiers c'est mission na biso pour na balance bataille super mère rêver ba Solution TV. Merci la mère rêver ba Solution TV dans le baka anima kwa là. Makwakala. Anima kwa là ça na Canada hein. Respect na kuma pape. Ngako tuna samwa na ngakala. Pour biso na Kofi Olomide comme na sur internet mbesala ka makam. Ah bon? Et to ka biso de na Kofi. Ah bah tiens. So fingi Kofi to komi Kofi titre kuna to komi ngate ba talota. On te setse baga pasa boenga. Okuna pasa boenjora. Okuna pasa boenjora. Netse bidete ba kafi tumba to wala de to saga lokote. Amonika ko kisinjoka na yeli yo. Bato me kutala. Ya ka bongo. Rafi tumba ko fasa lo moteka matanga mama. O Kofi na yeli yo. Titre mo bo biso. Mais ba ko fa la vie. Donc anima kwa là. Anima kwa là respecter kuma pape. Respecter les parents à Moussel Nzambe na bi respecter moni bino ba bikolo ba âge moko na ba pauvre maman na biso nani mère Malou na âge no pauvre tika internet biso na ba miketi ba njora na toko saka 45 kala minute hein na zana no na ba couper boy ngala zana ngana koleka ponga pena yo o leki déjà ba 65 ans mukolo ba Kofi anima kwa on kola ba kofoko tika internet ite internet ba mama zo simba te on ko makas anima kwa internet mama tanga na couper bo 45 ans na sana ngana no ngana za me anima kwa pena aleki ba mukola ba Kofi anima kwa talelo tika kuma pape vraiment ngato fingi no ngana sambo na ngaka ngaka mona koko wendo amukulu akusa ashimona ba pauvre mère Malou amukulu meninga internet ezalaka te ajoni internet nga 50 na tikiti ebo 50 ba 50 na komaka osala internet. Merci beaucoup. Merci ba moi dédicace na télévision. Ouais ba dédicace na nga eza ya liboso na nous to sala clip à dimanche. Boroga mère vocale Yazuka. Si tu étais une fleur, j'allais te planter dans mon cœur pour ne pas t'oublier. J'en étais saté. Oh là là, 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 oh là là. J'en étais mi amour. Ouais, il y a Minos de Paris. Mobali ya Lina. Maman nanga Lina de Paris donc il a passé Bambo Théâtre et puis Bambo Théâtre n'a pas pousse merveille Bambo Théâtre ici que vous en France il y a Eric en France Bambo Théâtre et puis n'a passé il y a Romy Vemba Azad déjà na Kini donc prêtre Babi prêtre Azad déjà na Kini tout ce là Chanzo la boss Mama bita kisombe motema ya Caps Kapangala Bambo Théâtre et puis chaîne Oyo ici kana za rapena les place maintenant na s'inspiraka Jeka les gars réalisateurs, ils ont des macamou, merci. Les beaux gars, on a Yemoko, journaliste à Boye, Yakitoro Bobazu, et puis na Jeka, moi Mouké, Ayebi Maramami Sapi. Amote na batutu balinga biso, Mama Bita Kisombe, et puis Venanga Caps Kapangala, ils ont des macamou, Venanga Caps Kapangala, na peso bamote, toujours, na pesi mote na Aerobi Vemba, Gisèle Tati, mère double. Venanga Alain Mouké, mon nounou, mon mboti. Talaka yo makambo ambote nanga na batutu balinga de bezo bakunga numéro nanga yangwana 00243 ya Willy Moucheni code mboka social 97 190 89 69 batutu balinga nga moi libanga moi conseil moi nzembo en tout cas nazawana WhatsApp nanga yangwana Facebook nanga de bezo bakunga toujours ozwinga donc ya roloba mingi ezate rendez-vous quand la TV. Rendez-vous quand la TV. Moi numéro pour ça la bien. Code Mboka ya Willy Moucheni 90 61 31 265. Bengi Messi chance. O nzembo, o nini, o conseil, o makamunios soko bengara ozwangai. Merci. Merci bana surtout balinga rapso pas me rêver. Ba Solution TV ba gros bisous na bien surtout. Bye bye. Rêver. Ba Solution. Yango Atabiso wa musicien kobela Komo ya pape Fini la récréation de Bogoyo Ekwaso ya santé mon ami Solution et Jomi Pona Bokono ya ndoto